Bandeko bana Congo, bana Kin, bonjour, bonsoir, peu importe place boza. Toza awa na marché central. Botala carnage oyo esalami, botala degré ya méchanceté. Bayi mboka batikali na ndako mpona raison ya maladie ya coronavirus. Awa toza awa, tozomona sabotage, babuki zando. Awa ezalaki place babanda koteka ba CD, bato ya courant banda koteka basinga courant awa. Balola batala boyeko. Awa ezalaki bato ya bilamba, donc moto akoki reconnaître lisusu zando na minute oyo azali te, puisque toza awa na kati ya marché central. Regardez awa, bato banda koteka batisi ya bilamba awa. C'était vraiment le marché, les gens peuvent regarder. Batala tia mpena image bien, ezala image kadi. Batala comment on a saboté le marché. Bato ere bakoya koteka, bakoteka ndenge nini? Allez-y comprendre que nous n'aurons plus le marché. S'il fallait kobuka, fallait koprévenir bakolo biloko ke tozobuka, bayeba ndeni bakobimisa biloko na bango, mpo batumbi bamabaya, bato batumbi babiloko bato babombisaka. Vraiment, on va découvrir, hein? On va découvrir. Eza basera bavideo oyo bozotala, bomona degré ya méchanceté ya pouvoir oyo tozwi en place eye koboma bana Congo. Tolongwe na concept ya coronavirus, tokomi na concept ya destruction méchante avec préméditation. Bana Congo, biloko ya bato. Botala nde batumbi biloko ya bato. Awa eza place bamama bambisi batekaka, ozomona. Donc le marché n'existe plus. Boyeba, boyeba kocomprendre. Bino boza na ndako, soki bayebisi bino badroit na bino eza violé, bolingi kondima te. Tozoleka na baitando eke, tozoyebisa bino ke gouvernement oyo eza criminel, bozondima te. Botala qui, sur base de quelle loi, sur base de quel préjugé, quel préjugé plutôt, sur base de quelle motivation aller détruire la vie de pauvres citoyens? Pour ça la total, aller détruire ainsi la vie des pauvres citoyens. Je pense que eza eza sera ba vidéo tozosala mpo bomona.